Ye moko abengi nga te. Bon, namonaki yango kaka eh, ezalaka nango mpe mosusu moto moko akozala mpe atie mwa koli na ye mwa eloko boye, nga mpe namonaki yango kaka bongo. Naozela kaka mokolo ye moko ekoka abenga nga. Navandi, wana ezali na decembre. Navandi, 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 eh, mokolo mosusu boye naye komona Coquette abengi ngai. Wana ba mama badoda babenga ngai, nayebisi bango en tout cas nayebi te. Namoni Coquette abengi ngai, abi na nga ah, nazwi kutu numero na yo mpo nabenga yo. Na bengi oza pe na explique pe esika na azali oh ça va kasi na oya na moni pe mokolo yango pe aye pe te lobi na ngai kobenga na epesi ye pe explication aye koya heure aye bon po na po na yoka pe lisolo nayoki kaka nazozela colis mais colis yango nayebi te ba place histoire wana ebandela ya colis nga pe nayebi te moto pe atinda yango nayebi pe te Namoni yango kaka normal moto aye kotikela nga eloko oyo oyebaki no te omoni kaka mbala moko bakitiseli yo wana. Aye pe na. Dollar moko ya munene boye na ba biloko ya matoyi ezalaki na kati. Esili biloko ayaki na yango. Esili oyebi te. Nga pe nazui biloko tango kutu alobi na nga bi ah nga alobi na nga nakokende pe pa mwasi ya pululu po nakende kotikela ye yango. Nga pe na bi na tala kaka tango abi na nga mwasi ya pululu na oke tikela pe mwasi ya sans souci nga nayebi kaka peut-etre dejà basilani nga nakozala ata na idee ata muke te apesi na mona kaka ezalaki lundi lelo une semaine mama mado abengi nga oh Gisèle eh mama mado ya mwasi ya sans souci oh Gisèle yo ozwa biloko obenga baninga te ndenge nini nga oh mama mado Nazwa biloko nabenga baninga te nga nayebi kaka ndenge tozalaki ne wana abi azoya kotikela bino seke deja bino bozwa po nga nasali voice na nga akangi nga pe photo atindi pa kolo bilamba seke bino deja bozwa sikoyo nomitungisama ndeni po na moni deja preuve pa na nga moko aye asalisi nga voice te nga merci nasengi merci photo mwa photo tokangi seke lokola papa na nga asali seke papa na bino akosalisa po ezalaki biloko ya biso nyonso. Namona boye mpo te biso tozwa biloko te kolo biloko kutu asiliki makasi kolo biloko asiliki makasi kuna atomboki makasi ndenge eza na koketi akomolata babilamba wana bilamba ti ndenge amoni yango koketi akomolata nga ah, mama dongo na oyeba ndenge nini ekomosala nga soki ekomobimisa nga lokola naza kote ya coquette lokola monga bima amado nga nakoyeba ndenge nini pesi makambo wana ebandelaki nga nayebi te Nga namoni kaka baye kotikela nga colis est ce que nga vraiment nakozala baye kotikela nga colis naboya baya kotikela bino moyen te nga nakolinga pe te namona su mwasi ya pululu abengi oh Gisèle balobi yo ozui biloko nga bi nga nazwaki biloko coquette aye kotikela nga pe nayebi kaka mokolo nga azobana nga kuna olinga abenga numero na yo po aye kotikela yo po aye kotikela yo biloko mokolo nakende oh te aye kotikela nga te aye kotikela yo te Nga na bi te. Namoni sikoyo naomona makambo yango nakoma mona sikoyo makambo yango ebanda omata vraiment moto. Po nga makambo ndenge ebandelaki nayebaki te. Moyen ma nazwa yango ma moto ezalaki te. Naye komona sikoyo kolo na yango vraiment aye kobenga nga. Aye kotuna nga ozwaki biloko biloko ozwaki ozwaki biloko na explique biloko nazwaki biloko nazwaki alobi ça va problème eza te. Poso alobaki te ezangaki eloko boye alingi ayebisa nga bi te saki wana nga mutu natiaki na lipapa moko nga motiaki napesaki natiaki lipapa moko na bilamba moko natiaki baofele mpona kutu likambo moko ya mokie mpe makambo ekoma opela moto boye komi makambo emission bonga bisi naka kutu na eh mama mado abenga bina nga Gisèle po tosala émission mpona kanga bisi mama mado nabe na osala so émission te nayesi mama mado te nga seke oza oza to ba seke oza na kota coquette nga ah mama mado Nga vraiment na decidaki une annee lokola ekoki le 11 nakosala so emission te nakoleka na emission te nakosala te te polo ata yo koloba te quand même mpo bamona biso ba veuve nyonso batindelaki biso biloko tozala wana ata yo koloba te mais l'essentiel bamona yo mpe ovandi wana mpo ezobima lokola yo mpe ozwi na yo to bayo osepeli me baninga baolela baza na susi bazwi te ale yo yo ovandi no mpo yo ozwi te kosima nga bisi mama malamu na raisonne Soki na raisonne bakopesa yo reponse. Wana nga na vandi nayebisi mama Mado na raisonne. Naye kovanda naye kovanda bandi ko raisonne nayeki pe kotuna ba conseil po jamais nakovanda nakosala likambo nga moko naza pe na bato nasololaka na bango na quartier na ndako esika na vanda ata likambo ta likambo ta likambo ah mais soki pe olobi oleka te ntango bango bakoleka bakolobela yango esala bien te malamu yo leka lokola yo ozwaki leka explike bato nga nazwaki Nga nayebaki kaka bango baninga mususu bazuaki. Expliquer batu ba comprendre. Po tango yo osala bozui te batu bakobimisela yango ekende na ndenge mususu. Yo moko oyebi monde ya YouTube ndenge ezalaka. Batu mususu bakolobela yo na ndenge na bango. Omoni eh po ye azui yango ye asepeli azui biloko. Nzoka place makambo ebandela ti biloko eya ti basala colis ti bakanga. Ti babanda kobenga, nayebi pe te. Sikoyo Bango adresse esika biloko ezali. Ya yo. Coquette azongisela bino. Coquette, ntango babengi Coquette, Coquette apesi bango adresse na Kasavubu kuna, soki ndeko na ye pare nde nayokeli bango nde. Ezalaki na pa ya Nayokeli nde bande Mama atindi mwana na ye mwasi ya papa chef mpe atindaki mwana na ye mwasi ya pululu mpe akendaki. Bayebi babi adresse wana, bayebi ye te, toloba azalaka kuna te. Bazongi siko, bameki kobenga mama wana. Mama na bi te, oyo ekomi makambo, ekomi sikoyo bosalela émission. Naza na mposa bosala émission mpo oyo asali ezalaka. Donc si je Na ti asala théâtre, bayebi pari ye mpe azalaki na kati ya nombre ya bato wana. Ye mpe soki azwaki biloko, mais baveuve nyonso oyo batikali, ata moto moko azwi biloko te. Kete alobi biloko yango ezali ndenge nayoki, oyebi biloko yango ba 2 ans déjà, hein? 2 ans eloko kutu na ba 2 ans 2 mois déjà. Depuis vie bada ete ba décembre, janvier to bamama Mado nde bayebi jour babenga bango. Sikoyo question na ngai. Lokola Coquette moto asalisaki biso baémission wana ya baveuve, ezalaki idée ya Coquette aye kotala biso baveuve ya ye, asalisi biso émission. Lokola osalisi bango émission, naza na koli na nga moko, nalingi nasalela baveuve wana. Atie lokola nga naza na posa, lokola moto osalisaki bango, nakotinda mpa na yo, okabolela bango, opesa bwenga bango, okaboyi pari nde bango balobi. Ezalaki ntango Coquette azwaki carton, ebongaki afongola, abengi veuve moko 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 moko, ndenge mama na nde basololaki na ye, bakaboli, moto moto azwizwi mwa biloko na ye, abaluki ye, akei ndenge ezalelaki. Mais ndenge nayoki, abi te Coquette amifongolelaki, abi soki amonaki moyen ezalaki te selon ye, amifongolelaki koli wana nde omonaki aye kopesa yanga. Sikoyo nga na okamwa, sikoyo apesaki nga, sikoyo bato wana mosusu bazwi te. Epa na nga alobi na nga wi, naobenga kutu koko yango, nakende otikele mpe ya ye. Sikoyo tala, moto aloba déjà naobenga koko, nakende otikele ya ye. Nga na oyeba nde seke bango bazwa. Nga na kozala na courage nabenga bango, natuna bango: bino deya bozwi biloko na bino? Eza Zwi biloko nabombeli bango. Ozomona nde bango bamoni yango to eza lokola nakomi nasali to likambo Complicité moko na Coquette. Na Coquette, eh. Mpo na bango yango wana to yo ozwi biloko ndenge nini? Koli batindeli biso, bengi baninga. Mais oyo nga na Oyeba te wana, na oyeba te soki asali maladi yango, mpo ngai to tokutanaki nde namonaki azalaki nzoto makasi. Bon, banda batikeli nga biloko oyo ekende un mois, ozwi temps to ba un mois déjà, banda atikeli nga biloko. Mais eloko nini Azalaki biloko nano, abongisa nano na ye mama wana, mpo so abandi obongisa na mama wana, koto mpe moto ekita nango. Aluka ye, abenga ye vraiment, mosenge ma Coquette pardon, soko okola nayebi olanda ngai. En tout cas, maluka na okutana na mama oyo atindaki biloko wana, solola na ye. Soki eza mpona kosenga excuse, soki eza likambo eza te bien, yo oyebi biloko wana eza nango, yo mo oyebi ndenge nini bokoswana na mama wana, mpo so bosoli na mama wana, kolo biloko, moto ekita yango wana, mpo mama na ye sunga ngai mpo moto ekita. J'ai